Bana mama bozali bandeko lelo lisolo moko eyawa ya kafu kafu bandeko. Oya bino mofini kwa ba mama parapluie ya ba mama manto ya ba papa ma mondial international mokili mobimba. Ve dire makulu na bango na ba ferro ya net. Oya kakosola ka community. Oya ya kako plaider cause moko eza noble, cause ango eza nikolongo la banti valeur o tozaki nango lobinga na po communauté kende liboso yango tobaka to simba bokebi. Tozala kaka scotché branché cimenté. Na la joie de vivre TV makambo ezali soto ba makambo ezali makambo zara awa ya minene. Yango na profita ya kako saluer ba homme, femme civilisé ya mama ijika bébé parce que awa mosenja asate. Akoki kukozate tobaki ba koleka te awa bonzambe bandeko. Lelo ngai te boyoka après louange na biso ndeko mwasi azo plaider lisusu cause moko noble asalika constat boyoka ezaka fuka fuba papa bo serre ceinture ba mama bo serre ceinture mama lisolo ezande vibration tozo tuna be motuna na suka tokotuna motuna eske za ya solo to ya lokuta makambo yoko sila mukolo nini bandeko makambo yo tokokende nango ti wapi bande kona ngabo bosa na te scott to bandi deja coaching na biso numéro zo le kakaka wana soko lingi inscription za na problème to bana ozoko ke loko moko to zo nga ba expliquer yo ata problème conjugal to zali wana ba mama to zali wana pona bino ndenge ka bro de sa Zalaka vraiment kokaba asombeli opendako apesi opembo bamba batika na kisasa bolimbisa ba papa na linga bino makasi pona za rapport bino na zoya mais pour asiko e vraiment ko tenen nga regrette na pour bino uzomona bana mbale ba zaka sona poto te bamba ina poto bazanga vraiment babe ngondeni bamba ina mapoto bakuma ka ndingwana bazanga vraiment nakubenga ondenge nini zele koya bana mibali na poto ondre bazanga valeur po biso toyebi na kisasa mwana mwasi na mwana mobali bokobalana na bino me soki esimbi te baobenga na mwana mwasi kindi kaka me aa na poto bana mibali bakoma koprefere soki amoni fa kota libali esika mamwasi moko bwaza na bana yo kasi tamsa lingi yo c'est pas l'amour akoti na ye kaka yo pe basika ka boy akoti boza nona me ana mai po makambo yo pardon yango ba bibi ba kota kaka ka na me mai ba bibi ba kota kaka kokota ya koti libala wana e pa ya mwana mwasi akwa pe kaka nda kubwa nkanza mie anganza mina onganza manganza ni boso akuti kito msoza na bana boye bana bakomo nyoko ama yoka yoka si tu ne tibiso basi bakoli wana yoka ye wana zobe nga mwana bebe salela papa na bino salela papa na bino biloko kolia kobongisela ekuna wana papa makoli kangami kroaze na kata ya ya kita vandi si vous avez un bracelet, la papa n'a pas de maman. Si vous avez un bracelet, vous avez papa combien? Ce qui est François Simba qui a si la qui est bien, c'est bana papa. Joseph a papa. Claude a papa. Papi a papa. Si vous avez un bracelet, combien de papa? Il a capas. Papa, on a foutu à la côté, et on a foutu à la côté. Batate, il est comme un gigolo. A foutu à la côté. Bazigolo, batata. Après, ça a moins simbo moté. Soka sombi mwa Thompson nakata ndako falo bakia lisa mwasi.
kosala bote kosala bote telefone eleli lisusu ye falo baki ngana lesaka ye mpo na sombi telefoneolesi mwasi biso toyebi ke mobali moto alesaka mwasi me lelo awa nde biso toza awa na kata poto awa ekoma au contraire ekoma au contraire mibali bakoma na likunya keto mwasi ake kosala mwa mosala moke azwi mwa mbongo mobali azoyebisa kosala eloko wana te nalobi te ke mibali ya mabebi ya malamu bazai mibali ya malamu baza ebele me ya mabende baza ebele bajigolo mpe baza ebele ya koleka ozokomprane okokota na kata ndako kota na kata ndako bandi koyina bana oyo yakotaki na kata ndako basi ebele yokasi ozwi mobali nzoka nde aza mobali te mama do yokanisi neti ozwi no mobali nzoka nde aza mobali te sikoyo aza nani mama sikoyo mibali yango mpe toyoka nani papa change mibali bakoma na likunya oyi basi ebele basufrire ozokomprane oyi mabali ebele ezokufa mponani mibali bakomi na likunya mbonga bana yana mibali mosusu bakipaka kuta ta mbonga bana te me yana mibali mosusu bakipaka mbonga bana kotala yango de a a z asalaka alobi nini ye azwaka mbonga bana kutu na kopesa ye eloko te mbonga bana bafutaka mwana moko 20 livre eza mbonga ebelewana wapi nga nayebi mpona na bana me mobali alobi akopesa te ye azwaka mbonga bana na kopesa te mbonga biloko akolia mama azosala moto aleisaka ndako awa na pote echangea moto akoma koleisa ndako bato baleisaka ndako eza bamama naokosa tenga na mwasi nayebi kamwa ozomwana bamama bato baleisaka ndako bamama bato basimbaka ndako sikoyo mama azosimba ndako na boyi te soki boyokana na bino ndenge wana mpe likambo moko oyo nga na ya kokuta oyo likambo moko eza grave na mboko oyo oyo nga nakuta eza nini bamama na batata bazaka baadresse différent ozokomprane couple même na bapasteur bolimbisaka mpo mikoo nalingi bino mingi bapasteur même bapasteur mwasi na mobali me baadresse différent mpo na nini mpo bafutaka mwasi mbongo yango ne koza bango siko badivorce yango ne koza siko mibali ebele bakoma bamoyimi il faut aluka esika oyo bana bayali mpo akota yebika kozwa ndako kolala ozomona bapapa pardon bozonga donki bapapa bayaka kokotela bafami sele basi oyo baza na bana ezala nango bolingo te ezala nde profit ambo nano ndenge bozalaka bozonga nde bo nga alingaka bino mingi na mare de garçon nalingaka bapapa mingi me bozonga mobali fa piaka mwasi ne mbongo mobali fa simbaka ndako okovanda boye mobali avandi na kata ndako boye akobima na kata ndako mpe atika ata souvenir moko te na ndako mwasi oyo avanda na ye ta mosu 10 ans 20 ans aa na souvenir te eloko moko te souvenir kuna kaka koswana donk ndenge bavandaka wana bakiti ya mwasi fauteuil ya mwasi mbeto balalaka ya mwasi garderobe ya mwasi écran plan ya mwasi basani ya mwasi tapi ya mwasi papa ebongo osenga mpo ani batiaka foto na o na mire te ebongo mpo osenga pourkua babengaka sheri te tendresse yango ekowuta wapi bochange baide ko papa ovandi nyonso mwasi asomba o maladi nini corona kuna basi mosusu mibali baza omona mobali avandaka na kata ndako ntanga komona mwana kaka leki akangelongi akotaka aza kepere sa poto akotaka problème ata ya ye te akotika bebo mwana aloba aloba ta yina mwana ondire likambo mosusu me mwana oyo okoti na kata ndako adresse wana yo vandi mwana ana alaka wana na kata ndako wana koma yo okoma na epa na bango mwana asalaka bafiere epa na bango alokation bafutaki yango ezokontribue na mbongo sikoyo yo ye koyina bana na motifi nini elobi ata baba moko abungaka na motifi nini niveau oyina mwana na ntina niveau abongo bandeko na ngai bolobielanga na olobela batata oyo amiyimi oyo bayebi te ke alesaka mwasi oyo ayebi te ke alatisaka mwasi omoni batata na ndenga nazolobelela bango ndenga nazoloba nazolobela batata oyo amiyimi wana nde naolobelela bango batata wana aza moyimi mpe aza likunya na mwasi
soki mwasa tekaka ubie mwasa salaka mwa msala moko muke alinga sale loko moko na chate kosala ngote to kosala ngo sima ko kanisa teke na kosala ngo sima na zolo banoya andinga malama o kosa a olo bana po olimba exemple yo yebisi eboy papa nga na oko tali kele pa moko na lieta mususu 50,000 na zoke kongo na somba lo na ke somba lo pa te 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 tika to na yebi to er to ko kende akumi koko se ko sa opu bambongo ane kende ti o sale loko te na vi donc système a tindika chakal ba papa okuti bana na ndaku ndenge mama zo ba o yini bana ko eloko mususu ndaku na bango bana bakomi malalaise botika bitudo wana oye ko profiter profiter na malem tika pe bana ba profiter na mama na bango tika pe bana ba profiter na bomengo papa na bango atikela ki bango na kati ya ndako hein tous à la gentille le bo sala ngo sima yo sala po boko sala te mutema mabena ye mtezo tinda ye boko matina niveau wana ki boko sala ngo sima bolimbisa tata hey bolimbisa ngai bolimbisa matata likunye leke mwasa kosa liloko te mobale azoke ne kofunda mwasi na yeye moka azoke ne kofunda mwaso bobi mabino mbale azoke ne kofunda epa ya bato bato aketo surtout kutu na avenir atan kako yenda immeuble na immeuble ba respecta kayo ya sa tonga yo immeuble mopimba atonga yo na avenir atonga yo na bana quartier atonga yo na ba camarade akuta ona bango ato a baby senior cv cv tanga ko bima wana cv nyoso ndako na onyoso matalala critique ozo critiquer moi so bovanda kabino mibale atukanga na ebi kutulika mangote nzambe mutasala ki mibale me na en tout cas na afrique na tikala ko mona place oyo mobale azo moi sa zo ba mibale ba critique basi na mona mona te na ebite po to zakina no bana mike kuna to ko kole la ba koto yo ya mwana me en tout cas to tikala ko mona te awa ndiliki mobala kuvanda pesa zo sala so au sa somiso nazo finga mwasi ne mwasi nga salite mwasi nga boye mwasi nga boye nana tuniyo nana tuniyo lolenge wana kita demande bata lolenge ona pesa kambonga mwana na sa mutuna mbonga mwana wa pesa kama deliver eh baby mbonga mwana ndiko na nga papa bo changer bo mwana sa kaka ya yo mwana za ya yo ezala suki yo na mama boka bwana mususu kutu baka bwana na mama zulu bake bana wana bako beba bako mela babangi bako koma bavoyu bako koma bandumba ebongo to seka ye azo modir bano ya ye moko ba beba aussi longta uti ko nyoko la mama na bango afuta kanda kute afuta kate eloko te me babi mise pe libanda te na likolo nango o pese pe mbongo ya location ya bana afuta kanda kute afuta ka electricité ta afuta ka biloko ko lia te me likolo nango so mbongo bana eleki o pese eso ko pese te bitumba tango ko pese ngwa ke ko luka ba basi mususu ake ko voa misa kote mususu ba papa bazo critiquer note o ngai te na kuti na ka mwinga se me atabino moko atabino moko bozanga bandeko bozanga bamba bobota mona bamamati yao musiso yoke na batu mawe katana bino ou bien eh ko bwanga ezala soki ona mama bosa bien te mwana za ya yo mwana za ya yo ozo nyoko la mwana ana mala long mwana wana uyebite lube kozala soki nani a cause ya mbongo ya sosia ba 20 livres ba pesa bana chaque semaine yo kana mama yo bimisa maseke ezali mawa na pasi uzomona bandeko na ngai vraiment pona ba papa komona pe papa mususu pa kuti mwasi na bana pe abandi ko viole bana bandi toucha tout na bana papa pasteur abi a chakika musapi akanida mwasi mobali nondoki après abengani mobali après cheka musapi na chakika musapi au mona ngo normal papa esa nini mwana yo mona ki muke ozwa ke tam susu na 5 ans yo bandi siko toucha tout muti ka mite mama be ngosa na bandi kwa basiti yango no zo mona tam soma bandi kuno basiko ba vie zo tourner ka kesika moko kuna ni basike yo sika yo zali utambula malamu te tango yo tambula malamu te bandi kuno pe bakozala bien te ba mama bobondela pona bana na bino
ta mususu omona papa obotaki ne bana caractère na ye yango wana aokende place mosusu akomotya bana bato batouche balakelaka bana no mabe te tobondelaka mpona bana na biso ya basi nzambe apambola biso toyoka lisusu bamama bato mosusu balobi eza fauti na bino bamama bamama bino bokomisi mibali ya po tobongo kokabelaka mibali mbongo babi eza fauti na bino bacomportemat na bino boyoka nano makambo mosusu baoloba konsekanti likolo biso bamama tokomi na faiblesse moko ya kosakana te ya makasi isifi kaka mobali ayebiso kaka na lingi oyo wana kiyendikiyendi isifi mbonga savon nafingi te naye koloba parceke ngai mpe naza mama situ biso bamama oyo tokoli oyo babengaka diata bau toleka tokoba lokola badésespéré ka so batyo yo wana mbala moko ya kokota no na ndako nazalaka femme sele chambre moko eza vide balobi babenga bango banini bablesse de guerre ozo comprendre ntango na yo nani esili te babi motu soki akufi esili soki nani okufi te ozali il faut vraiment koespere na kata vie ke ozali mpona nini bato bakomi kozala boye bana mibali ta mosusu ana poto aza naye na ndako te aza naye na esika kovanda te aye kokotelo na kata ndako akomi kokonza na kata ndako na kata ndako mpe kuna esika akomi ta mosusu azosola mpe na basi mosusu na kata ndako na yo omoni alors na yango mpenza ozomona ke respect eza te estceke motu wana alingi yo motu mosusu aza wana alingi yo ka juste mpo ayebi eloko nini azoluka mpe na basi mosusu lokola mpe batuli ekomi kaka fo okabelaka mobali mbongo estceke bakabelaka mbali mbongo mobali bakabelaka mbongo te me mobali bayedaka ye soki aza na bamoye te bayedaka ye me mobali bakabelaka mbongo te ozo comprendre mobali soki obandi kokabela mbongo lelo okabela elobi lobi okuna etikali ekomi nango libela obanda kokabela mbongo po soki ozo okabela ete bolingo eza te ntango ye ozopesa mbongo ye azopesa ngo sikoo na bato mosusu omoni alors nazolobela lelo bamama bosiporte nga mpo nga mona aza mama bamakambo aboye komona nayebi te touti kotala bandi moko awa ndeko na biso azoloba kuna na ndako na ye moko me mobali asolola na basi azwa basi na bamessage ezaka meme respecte ozomona bamakambo esi osalamaka awa na mboka na biso esalamaka kaka epa na biso bakongole epa bato epa ya baekolo mosusu esalamaka pendakoyeeko nanga tobanga nzambe bamama bozala makasi komona vraiment un pasteur akitisi mama mpenza kaleso na ye na miso ya bato azokate bapoile bamama tookende wapi ko bamama tozokende wapi bamama pasteur oyo bamosusu bakoma bamama pasteur boyimiyebi bino moko bisika boza koseretrouve boyebi okoma pasteur bakomisa o pasteur parceke pasteur abandaka kobima na yo ozomona amoni sikoyo ke mwasini akoya koyeba azwi yango sikoyo akomisi yo pasteur me oza no pasteur te ozomona nzambe abenga yo te na kipastora oza te omoni yango novandaka wana koteyaka bato botika songisongi botika songi nonono pasa toli toyoka mpenza makambo ya nzambe bapasteur bapasteur ozomona bapasteur botika bamama bavanda kokata bango bapoile kobimisa bango na miso ya bato kobinisa bango yaya bokombi edingwe mpenza bapasteur botika likambo oyo botika mama pasteur ozomona ndeko mwasi pasteur abato atika makambo nini pasteur azosala shida na ye mama na ngai mama lisapoonge soboyi boyoka ye mama lisapoonge tv pasteur azosala shida na ye pasteur azozwa baoyo bayokaka te soki yo moko omipesa na yo bakendaka kosalelo nimporte kwa bakosalelokaka nimporte kwa soki yo moko na kati ya yenzeli ekina yo lokola likayabu bazotekisa bango tise relation no na nzambe bango bazwa matoi babalisa balingi koyoka te siko pasteur asanini apasteur kata bango bapoile longola bango bakaleso tambwisa bango sambwisa bango etima koyoka aza na bandobo na ye na kata facebook ata 10 pasteur aza nango ata 20 kobalapamoni antuka eskizenga boeskizenga bolimbisanga mpenza makasi nazolobela bamama bamama oyo bakabelaka mibali na bango bambongo botika soki okabelaka mobali no mbongo na ndenga aide wi boza na bana argent de poche wi yango mibali ya poto lelo yo ndeko na nga mwasi tika tosala ta mwaki engalisa mibali ya poto bakoma batetu mpona nini
place ya wuti epa ya mwasi na ye to tata Solange ou Bibish a wuti kuna Bibish sa baby sa na ukabele ba mbongo mukolo Bibish ako lemba mwa mbali wana bino boko uzwa mwa mbali wana te poso ki o ziyo leli amesana basi bakomi sa ye jigolo amesana siko yako ya ndengeni au za kaka alongoli bilambawa ake kuna alongoli bilamba ake pa Chantal ake pa Bibish ake pa Solange ake pa Nadej au changi kabandako pona nini basi ya poto mtu babibi simi bali wana lelo bango mo bazole la basi ya poto bana na bango pe bazo futa bapo kasi na sens nini tangu yo mamo kabela ka mobali mbogo tolobi edite mobali ko edeye eso kia zangi oko ede mbani nanga na zui 1,000,000 na pesie na zui 500 na pesie kutuwa linga demare loko wana eza ed meko boko la kubana na savon sukali miliki badoko kubana na suvet mabilo kwa kolia yala la akaloko la bebe etikali mkio la tise pamper so pako la epudre wana de tozolo ba habitude wana makamto ubo ya na kominote bana na bino tao bazo muna mama lesa kamobali mwana na yope lobi lobi tao manoko belele jigolo fenean ye pa ko sala kaka meme habitude bana bazo lokola ba peroke ba repeta kaka oyo makabu yo zo sala pe zo luba mwana na yo un jour zo muna na boti ngambe mobali makomi jigolo parce que mona mama na yo ko boko la mibali amona mama na ende bazo finga ina mibali wa nyoko laka amona oyo bozolo na boko buka yango yango tango yo ki liloba oyo pa ya mama na biso lamuka mama tala na na venir ya bana na yo si bande ko basibu boke bi mama loba penza ya uvandi bo mobali wana mwana somba alibala te soki bana basomba alibala nde batumso roza la baselibataire te ozo mwana somba alibala te longa na zo senga na bino ba mama nyoso boyi kampiko mobali soka yelo ki yendi ki ndezani mayele ozo mwana mobali mso ya rapport détruire mobali mso ya po bi mso ridicule alingine yote ayeka po bi mso ridicule ozo comprendre muba mosa linga rapina mobali te ye moko bina bani ko linga mobali boye bani ndeni ozo mwana kotulo bendeni hein kotula alors et ça vraiment passé na yango to mekana no ko changer moi mke bolimbisa ngai za mère yes la révélation d'abodek autrement dit anami kakama ezangai mutu na lobi na lobi la ba mama po ngai mo pena za mama na zoka na passé na mutu pena okaki passé na mutu ko mona kale sozo kitaba zo kata ba poil na miso abatu na ukaki mama pasi na motema kumuna susu petite oyo soki petite soki mwana na miswa batu po biso nde tozali awa tokoma na bito juge na biso Facebook juge na biso media tokoma soki oza na probleme na mobali ndebe na mwasi no ale bwaka ngoko te kuna oro c'est ridicule ozomona ridicule po nikolo na biso eza vraiment mawa kabona na muninga asali mabe kabwana na ye oyo soko kabwana na muninga le kofinga oche ene internet oye boye ye boye zalakate ah muninga malamu yesu yesu mawa bobo sana teo tukomi na tango asuka o bilembezo mwona na oya zo sezir opportunite detalye me tukomi na tango asuka jezi azo zonga azo tikele biso tango ya kubungwana mutu akufi akumisaka nzambe te me mutu aza na bomoi akumisaka nzambe totika makambo tozosala totika kodenonse baninga totika kofinga soko kutani na mobali afingaki mwasi oyo bazalaki bango mibale seke mobali wana aza vraiment mobali te soko kutani na mwasi ozalaki kofinga mobali oyo bazalaki bango mibale aza kofimifinga ye moko ozo comprendre mabosa na te loboko ekabaka yalaka toujours likolo oyo eyambaka yalaka toujours na se moningo apesaka yo oyo aleisaka yo oyo amelisaka yo ntango okomi na miso ya bato ozofinga ye estceke ozorendre contre makambo oyo ozosala nzambe azali nzambe mpe azali tozosenga teke moto fafuta biso tozosenga teke moto apesa biso me nde nzambe azali na suki place wana ce mariage la révélation d'Abodek autrement dit anami kakama babezanga ngande makambo ngande na oluba na lobi po ngana miyibi na lobi ezali ngai
Merci beaucoup. Na pesi ba camarade na mambo tisi la ok. Ya solo ezali yo penza mama olobi penda onyati penda kote sala kapasi bandeko. Yezo sala pasi komona ba mama ndeki ba komi na désespoir. Yezo sala pasi ndeki ba mama ba komi mitelengano. Yezo sala pasi pema. En tout cas, li solo na ngai ezali juste ya bana mibali. Ezali na sala constamment boye bandanga na ya poto na mona ba mbali mwa mbali bana mibali o bazalaka vraiment kokaba asombeli opendako apesi opembo bamba batika na kisasa bolimbisa ba papa na linga bino makasi mpona za raporo bino na zoya me mpona sikoyo vomoko tenini nga regete na apora bino zomona bana mbali ma bazaka so na poto te bamba ina poto bazanga vraiment babe ngondeni bamba ina mapoto bakuma ka ndingwana bazanga vraiment na kubenga ondeni nini zile ko ya bana mibali na poto ondre bazanga valeur bata sifle kaka po biso to yebi na kisasa mwana mwasi na mwana mubali bukobala na nabino me soke simbi te babengana mwana mwasi kindi kaka me ana poto bana mibali bakoma ko prefere soka moni fako talibali sika mamwasi moko bwazana bana yo kasi tabza linki yo c'est pas l'amour akoti na ye kaka eh akoti boza nona me ana mai po makambo yo pardon bakota kaka bali ko mona ba femme seule na mai dia tabao kukota ya kote libala wana ipa ya mwana mwasi au kwa pila kata nda kubwa nganzami ya nganzami na nganzama nganzami boso kote kito msosa na bana buwe bana bakumo nyoko ama yoka yoka situ neti biso basi bakoli wana yoka ye wano zobi nga mwana bebe salila papa na bino salila papa na bino biloka kulia kubungisile kuna wana papa ma... na kati yote mama nanga sotu ba oyu bazwa kalibala na 23h aloko ti mwa jigolone ya 23h boko kanga mama to ite na minuit ti boko benga police tapage nortune. Baninga e nga sinaba baninga e boke nene eglise ka bango bato bazwa na 23h ou bien bato bazwa na 22h45 bagonde ba monaka bakomi na paradis oya 23h moi miso pasi ba monaka moi minuit mais ba oyo pe bazwa na 20h bagonde to melaka susu maite makuli kangami croiser na kata ya kita vandi papa wana afuta katanda kote ba tande bafuta anda kote batate bele bakoma ba jigolo afuta anda kote apres ka mwa simbo ngote soka sombi mwa Thompson na kata anda ko falo bake ya lisa mwa si kokabwa kokama comportement ya moto mwa ki tata mwa zozwa ba Thompson. Ye falo baki ngana le saka ye. Soko le si mwasi. Biso to yebi ki mubali muta le saka mwasi. Me lelo awa nde biso to za ana kata poto awa. Ekoma au contraire. Ekoma au contraire. Le contraire. Mibali bakoma na likunya. Makas. Mwasi ake kosala mwa msala mke azumu wa mbongo. Mubala zo yebi se kosala eloko wana te. Na lobi teke mibali ya mabibi ya malamu bazadi. Mibali malamu bazadi bili. Mais y a ma binde baza ebele ba jigolo pe baza ebele. Vous comprenez? On y a. On kota na kata ndako, kota na kata ndako, mais niko yina bana oyo yakota kina kata ndako. Baza ebele. Yo kaso zu mobile. Nzo kanda sa mobile te. O komi ko benge dadi. Papa, changer. Mibali ba koma na likunya. Oyi basa ebele ba souffrir. Na ba paketo. Oyi mabale bele zo kufa pona ni mibali ba komi na likunya. Mbonga bana yana mibali musu ba kipaka kuta ta mbonga bana te. Me yana mibali musu so ba kipaka mbonga bana kotala ngo de A a Z. Super. Asalaka. Alobi nini yazo ka mbonga bana kutu na kopesa ye loko te. Mbonga bana bafuta ka mwana moko 20 livres. Wana na mbonga. Yaza mbonga bana. Ngana yebi puna na bana. Me mobala alobi akopesa te yazo ka mbonga bana na kopesa te. Mbonga biloko kolia mama zuru sala.
muta lesa ndako awa na pote changa muta koma ko lesa ndako batu ba lesa ndako eza ba mama e baby o na ko satenga na mwasi na ebi ozomona ba mama batu ba lesa ndako ba mama batu ba simba ndako sikoyo mama zo simba ndako na buite soki boyokana na bino ndenge wana pe likambo moko oyo ngana ya kukuta oyo likambo moko eza grave na mboko oyo ongana kuta eza nini ba mama na ba tata bazaka ba dress différent vous comprenez couple même na ba pasteur bolimbi sa po mikona lingi bino mingi ba pasteur même ba pasteur moi sina mobali me ba dress différent pona nini po ba futa ka moi si mbongo ya ngone koza bango siko ba divorce ya mwa... divorce ya ka so ba so futa moi si mbongo so pesa mbali te bango ba linga so ba futi o mbongo o pesa ba ngwango eh ba sali bongo yosko eza un avantage na yaso mbaka ba costume azara grand saper at abimaka na basi soko boy kakale divorce e pesami akoti si mosi msu na ndako wana mwene koza siko mibale bile ba kuma ba muyimi ifo aluka esika oyo bana ba alipo akota ebika kozwa ndako kolala ozo mwana ah donc ba kuma aluka pesi bana bazali po afuta ka loyete ya pasi nanu ndingi buzalaka bozonga ne bonga linga bino mingi na mère de garçon na ninga ba papa mingi me bozonga mobali fa pia ka mwasi ne mbongo mobali fa simba ka ndako ukova na bo mobala vandi na kata ndako boye akobi mana kata ndako pa tika ta souvenir mo kote na ndako mwasi oya vanda na itam fu 10 ans 20 ans ana souvenir tse ilo mote souvenir kuna ka poswan omoni kuna basi msusu mibali basa umuna mubala mubala fanda na kata ndako tanga umuna mwana kali kim akagelo akota ka asa keper sans poto akota ka problema ta ya ye surtout les kambwa keper sans poto mi bali bakuma ko loba lokola basi o swana ba camarade no ye pa ko tsali loba eh moyente yango koma mwana mwasi yango okamusakanga bakoma lokola bana basi likambwa keper sans poto onyati yuza na kamaradi na yo uza na kamaradi na yo ta msusu joli wana ye pa koma kamaradi ya joli na ndeni na ndenge nini yuza na kamaradi joli ye pa koma kamaradi ya joli na ndeni bozela na yangone koza bango siko ba divorce yangwene koza siko mibale mbele bako mwa mwiyi mako babenga kikata tanga kumona mwona kaa likimu akangelo akota ka asa keper sa poto akota ka problema ta ya yete akoti ka bibu mwona loba loba ta ina mwono ndire lika musume mwono yo kutina kata ndako adres wana yo vandi mwona ana alaka wana na kata ndako wana kuma yo kuma na nivao ina mwona na tina nivao bongo Mama, toyebaka mibali batanga ade journal, mibali batala ke information, lelo mibali lelo bakuma kobeta na kede, bakuma kobeta na maike, bakuma kobeta na loko apema, bakuma kobeta biloko nyoso, teatre kutu koloba te, mibali bakuma masolo ya basi, biso toyebaki mibali mibali na information, toyebaki mibali batanga ra journal, lelo e bebae. Mobali, hey, pa... na ulubi la batato ya miimi wana bahali po akota ebika kozwa ndako kolala ozomona bapapa pardon bozonga nanu ndenge bolimbisa batata likunya eleki mwasi akosala eloko te mobali azokende kofunda mwasi na ye ye moko azokende kofunda mwasi obobima bino mbali ozokende kofunda ye pai ya bato kritike ozokritike mwasi obovandaka bino bandeko ete ya bino avuleka Okay.